www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Mbote na bandeko balandi émission o ya ekoli parkunga izowe matoko na présentera po na bino na bokaste ya Tolobelavie. Pourquoi pas na pesa mbote na mon président Papigen kuna na Paris hein mbote lisusu na Washington les grands pays quatre fois prêtre bilamba eloba depuis Bundes. Pourquoi pas mama Congo erga la bénédiction divine tozana papa awa lisusu na si bozo monaka elonga papa ba obolanda ki émission o na sala ki na stade bo monaki papa papa okende Simon Pierre ako se présenter lisusu bo découvrir Mbote papa. Mbote mwana na pesio merci mingi ndenge oyo kotala ngai na biro na ngai awa na ville. Liboso tokopesa nzambe merci. Oyo akeli biso ya pesi biso pema na bomo ipona mukono na lelo. Azwa lukumu. Apambola biso, abatela biso. Azala na biso elongo tango nyonso kimia na eumela na biso. Apambola pe mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Apambola bakonzi na ngai Molendo Sakumbi. Apambola président na biso Vital Kamerhe. Oyo azali direkaba ya président na biso. Apambola pe bandeko na ngai tosalaka na bango kati na biro. Na pesi bato nyonso pe mbote surtout molongani na ngai mama Louise Bangambi. Mama ya bana na ngai tovandi na ye pe 35 ans ya mariage. Donc moni ke basi ya ndenge na bahara. C'est ça. Tu es un kitoko. Une femme fidèle. Ah, tu es un bana kitoko. Nzamba pambola ye. Vraiment. Abate la ye. Atikala toujours fidèle. Ndenga zara fidèle envers ngai. Na pesi pe batu nyonso mboto oyo bayebinga na bayebinga te. Nzambe apambola biso. Apambola pe mboka na biso Congo. Papa Simon Pierre, tu es bité to benga analyste politique, politicien to nani. Pour vraiment, bah mon acquis au intervention, c'est là un stade. Et on se voit battre balin bayeba et le monde a tout l'objet la vie bayeba osa nani. Ngai penza na koloba ya solo nazali politicien, mais politicien oh yaba opportuniste te. Omoni nazali politicien, mais oh yaba opportuniste te. Bah politicien oh ya il y a ventre été, y a koloka kolia. Eh, bato balingi ko binela ba konzi ko landala na ba flatteur. Nga na za bongote. Nga na za li politicien ya za li politicien lingi mboka na ye. Alingi peuple congolais. Donc politique nga na sa ka za li pona mboka na nga. Pona peuple, pona bande ko na nga ba congolais. Baza la malamu. Bisonyo soto za la malamu, mboke za la malamu, nde politiki nga na salaka. Me politiki nga na moni batu mususu bazo sala, na sepilaka na politiki wana te. Yangwana na lingaka yango te. Ngai depuis na kota na IDPS, ezali parti nga na lingaki. C'est parce que na landaki parcours ya leader na ngai. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, oya uti koti kabiso ya heureuse mémoire. Papa na biso wana nga na bandi ko landa ile lote. Na landi ba événement na banda a bandi politique na ye. Ya ba lettre ya 13 parlementaires. TOLOBELAVIE.com. Ok, merci beaucoup. Excusez biso vu que moi en place m'est changé pour que tu l'ingé beau comprendre vraiment papa bien. Bo mimi tout na tegno azanani. Na comprendre que bo moni vraiment bien. Continue non papa. Alors politique que on a dans au sala na yebi na uti ko yebi sayo ezali politique ya pamba pamba de deux c'est parce que nazali musali na nzambe. Alors na koko sala musala ya politique pona ko
Kuluka kuboma batute, kuluka kusala batu mabete, ba politique ya kunyoka la population, ba politique ya kunyoka ya kubebi samboka, na koko sala yangote. Parce que ngana mtu na banga kanzambe mingi. Na zo sala politique na ngai, na ndenge ya bien, parce que suki na landa ki papa Etienne, Tshisekedi wa Mulumba, mon leader, mon mentor, na linga ki papa wana mingi. Batu wakanisaka papa wana politika za hiko sala ezalaki politike petete lokolo ya batu mususu. Papa tika laki fidel na conviction na ye, na njela na ye. Il est resté fidel. Soki papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba lingaki akoma millionnaire, akoma na bambongo, asabote makambo ya kunegliger makambo ya population, ndasala kango bandakala. C'est ça. Po papa Etienne azalaki moto oyo baza ko travailler na Mobutu. Donc na loba na tango Mobutu azwa aza ko travailler na Mobutu, azali kwa numero 2 ya régime ya Mobutu. Mais tango amona ki papa maréchal abandi ko dévier. Na ndenge ba yokanaka. Isimba kite atika kiye. Atika kiye. Mais abandaki ko lobela ye. Ke faso yo zoke nazo sepelate. Mais omoni elengi ya pouvoir lokola ese kota ki na maréchal. Les rois tozo benge guide. Guide. Oui. Guide clairvoyant. Les guides, les rois sont bien guides. Alors, les rois sont si bien pour ça, pouvoir écouter lié. Ils sont bien guides pour ça, pouvoir écouter lié. Ils sont bien guides pour ça, pouvoir écouter lié. Parce que ce sont les manifestes en scellé. Pour que les gens soient bien. C'est ça, mais vous avez bien expliqué, ils sont vrai. Ouais. Manifeste en scellé, malgré ce qu'on a dans le document, il y a un mot qui est mais il y a un résumé. C'est ça. Ce qui va appliquer à eux, ils ont un manifeste en scellé, c'est que le Congo est comme un paradis. C'est ça. Ils ont un malamou, ils ont un manifeste en scellé. Ils ont un malamou qui est un peu comme un samboka. Moutou Asala Yango, papa et Chen Tshisekedi wa Mulumba. Mais Mobutu, na pouvoir. Na kuiti wewe wazaki na ngo pouvoir pesa ki kuiti parce que ngana zana masese moko oyo ndo kondo na biso uti kotika biso musicien oyo nani Lutumba Simaro Masia mukolo so aleka na télé 50 basengiye ndenge nini okoki ko pesa baleki na conseil ya ba musicien okoki ko pesa bango conseil to sali parenthèse pour expliquer bien oui. Papa wana zaki pe na bwanya mingi. Oui, bien réponse à ça qui journaliste. Alors bien journaliste. Au moment bato yo bako makana mbongo, bato bazana mbongo, bato bazana pouvoir. Kuiti yo bazala kanango. Kuiti na bango ya pouvoir na mbongo bango basimba. Kuiti wana eleki kuiti ya mtu amela lotoko. Ça c'est papa Lutumba Simaro Masia. Ay bato wana ozo mona ko pesa bango conseil te bako yo kila yote. Bako yo kila yote. Parce que quitte à pouvoir na ya mbongo ezaka quitte moko mabele kaka mwe quitte ya mtu amelaka lotoko. Alors tata wana na pesa ka ye raison. Po bato bazo sala politique ya ventre ya libumu. Ba égoïste wana bato bazana cupidité wana. Politique bazo sala azo mona ka libumu na ye le koso na ya mbongo makambo ya population makambo ya Congo étaliété. Azo tala ba intérêt na ye moko ba égoïste. Ndeto sube nga bamba égoïste. Batu wana na lubi na yo eza difficile o pese conseil ayo kayo. Dabo soko pese pe conseil ako kima yo. Abalukele. Ako kima yo ako zino distance. Ndeno mona ki papa Etienne na maréchal Mobutu eloko wana. Tant o papa Etienne abandi ko pese conseil ke muninga nzela tuzo kende eza yango te Mobutu abandi ko se retirer. Abandi ko se retirer. De 1 à juillet akumi ko nomé yé liboso atindi yo DG na Air Zaïre le Rwanda. Alongole kuna ono ambassadeur na Maroc. Po a éloigner yé musika na yé. Akumi ko linga siko ko vanda kana ba flatteur. Bato bazo ko flatter yé. Flatter Jalil. Mais muto ya zaïre ko pesé conseil. Alingeli. Ya malam batia mboka na nzela abandi ko éloigner yé, ko tindi kayé DG ya Air Zaïre, ambassadeur na Maroc. Mais papa Etienne ayé ko zongara. Na politique, na élection, et ça, la maka ya ba député. Ba yeko élire député. Oyoki, namboka na ye kuna, ya kabe ya kamwanga kuna na kase oriental. Nde a yeko zunga na parlement. Mais Mobutu a sali souba nevre, ba tiye premier vice-président ya parlement ya Liboso.
manœuvre azo casser ka pour azo casser parce que boza bana bino boza bana boleka ki na ba événement biso to lekate élection ya kalabiso na tango ya dictateur Marshal Mobutu Sese Seko. Élection c'est là qui bako ye bureau politique ya MPR ndé ko sala liste ya bato bako voter. Alors liste wana bako pesa yango na ba commune na commune lokwa biso tozaki na Kinshasa ngana zaki mwana ya ngiringiri mama na biso lofongo ndé azako ya na liste na terre ya Bondo. Donc vanda wana population nyoso ya Kinshasa ya ngiringiri ba ye wana atangi liste ya bato yo ba bureau politique et comment qui ceux qui allent trop bête à kaka maboko trop bête maboko bah on a déjà basali eli oh eh n'est-ce pas la kaka papa vraiment incroyable bino vous abanne boyibi makamwanate et ça qui bango bureau politique qu'on a déjà c'est à dire qu'il est abattu alors bino le quoi tu vas kana ngiringiri ngana zaki mwana ngiringiri na koli mingi na ngiringiri parce que na salle au moins 30 ans na ngiringiri alors liste wana maman na bino le roi na zaki bourgoumès maman lofongo Mama lofunga koya na na tera bondo ba bengi biso nyoso kotika la pete na ndako boye bino nyoso ye mama kotanga liste ya batoyo ba nomé ba fait esa nomination alors to kobeta maboko to beti maboko nde batu wana sikoyo ba komi ba ba député ba commissaire du peuple de Rwanda ba bourgmestre donc basi bati ba ona liste déjà et ko koma na période moko je crois dans les années 77 ou bien si je ne me trompe pas ba sénateur américain ba américain ba singa ki mubutu abanda ko libérer moi politique muke vraiment ndé ba papa Etienne ba yoko lekali susu na ba élection ayeko lekali susu député amboka na bango ayeko zonga na parler du peuple makambo papa Etienne eza makambo nzambe parce que tango ba interpellation eloko baza ko benga tango na interpellation na ba commissaire d'état eza yoko lekana parler de la nation wana parler du peuple ezalaka te eza ozana parler de la nation interpellation ezaka kuna ezaka makasi baza ko interpeller ba membre ya gouvernement o baza ko benga ba commissaire d'état muto ezaka na succès papa na biso baza ko benga papa nani asaka pe secrétaire général ya IDPS akomaka non akomaka pa nani Belchika oui muto ezaka na succès na parlement wana il y a une interpellation à la commissaire d'état c'était papa Belchika c'était papa Ngalula Pandajila parce que tout ça ko bete la ba maboko ndeke baza ko interpeller nan papa Tshisekedi le kwana za ko yebana te azanya gazete azaki voilà ba tout baza ko interpeller makasi c'est là ka penza donc ba papa lokwa Belchika wana omona papa Belchika wana azo yana ba kwanga na parlement ati ango penza na mesa aza ko expliquer ndeke population bazo souffrir papa na zala mandefu le roi na zala ba mandefu oui. Mobutu amoni ke tipo aza très dangereux a longoli a nommé ambassadeur ba mungulu diaka ba papa Ngalula Pandajila ba to sala ka succès na lera ba interpellation ba commissaire d'état wana papa Etienne aiba nante papa Etienne aiko bima na makambo ba bomaki ba kasaye mingi na kate mboka mwa kombo mwezo kimanga yawa ba diamant ba to diamant ba bomaka bango kuna alors papa Etienne atelemaka pona koluka ba interpeller ministre ya intérieur wana ba commissaire d'état wana zaka ba commissaire d'état ba ministre za lakate papa ile oso ngwamba mtazaka président assemblée leo wana mais tango balingi ba interpeller balobi non moi ko interpeller parce que comment qui siko le quoi mbuta mona qui danger na makamba interpellation il fallait pas passer accord tout ça bref mais papa Etienne ay ko lobake nde sika ba découvrir que na baninga na ye mayele na ye pa comprendre que oh vraiment alobi lokola alobi tango a moni président et ensemble oh non il faut procéder balobi non procéder wana administratif to ko kotika ngo to ko sala procéder mususu ba bien procéder politique sal mo bimba parlement ba beti mabo do a fungoli nzela bon ta
papa Etienne Mozomona. Batu mingi baye bakate. Ngai ngana za ko fournir même ba papier duplicataire qu'on a parlé de la nation, hein, là ba commissaire d'état. Vraiment. Wana da bombole, nazo somba ngoi pa da bombole na Kingabwa. Vraiment. Aki na bazaki na société na bango Alba. Ezo sala ba papier duplicataire. Na ko so ba papier kuna ba 200 rand nazo fournir na parler de la nation. Wana jeune, trop jeune, trop jeune. Nazo luka ville rwana. Vraiment. Na ko so le rwana da bombole azaki kuna na Kingabwa, na Alba. Nazo fourni même pas papier na palais de la nation na le kinanga jeri mutombo. Donc parlement nous sommes na kalawana papa tient donc abimaka pona likambwana. Ba commissaire d'état commissaire du peuple parce qu'on a difficulté pona ko luka ko débloquer situation. C'est ça. Mais yende apesa kanzela. Siko to kiné rapidement lelo et tient c'est papa tient c'est que le fait a outi ko kufa. Tomoni mwana naye a komi président de la République. Siko to ebite coalition mo salama kiwana oto muto batu mingi bazo tatonena ngo bazo lobaki no yangote. Et tant que politicien pe oza mwana ya papa Etienne Tshisekedi o ya formana nde obeti lisolo tomoni vraiment que noza mwana papa Etienne Tshisekedi o ya formana politique. Ozo mona onde. Na kosa yote. Mm-hmm. Na ipsa kio deja ngana chrétien. Mm-hmm. Na linga ko kende na sembo. Mm-hmm. Le kinangai Félix azu bokonzi to sepeli parce que lité o to bundia mingi to simbi mundu kité to bomi batouté parti na biso simbi mundu kité sali rébellion té mais par la grâce de Dieu tozu pouvoir le kinabiso Félix azu pouvoir comme président de la République na koyé bisayo ke zali na nzela ya nzambe Félix pour comme na sika wana atambula ki nakoluka nzambe et mona na ba image aleki na ba mira la matation na Israël aleki na Ghana e kukutana na William Dikam archevêque a wendre ye même ma wid l'onction a prophétiser ye ka yusi ke na exact ça c'est na mois de septembre 2018 ozozonga kuna ozoko bima président de la République a ke na Afrique du Sud a kutane pe na musale nzambe mususu na Afrique du Sud a bondeli pona ye. Les gens ont une distraction. Mais Félix a mis le président dans Nzela et Nzambi. Parce que Nzambi a monaki, Moussala, papa et Félix a salaki. Il faut récompenser. Alors Nzambi a zaka, na makambo ya ye mokwaza souverain. On ne sait pas pourquoi Aboya ki papa a zwa ici kawan. Aza souverain. A sepele ke mwana na yende a zwa. Ngaï na kosa la jamais contre. Parce que ngana mutu na sosula kali kambo ya Nzambi makasi. Na sosu la kalika mwanza me makasi. La koyebi sa yo secret moko. Avant Félix abi ma président de la République. Avant abi ma président de la République, ngai na mwasi na ngalo kwa to sambelaka. Mama na 14h akele ola la pongi. Avant ben avant élection ma programme élection. Mama abimi na se pongi auta ikola na moi. Alibi na nga papa, oyebi lo konzamba auta ikola kisanga. Félix Sassou bima président de la République. Malgré Nazam Mundimi, Nazaki na doute. Mais Nazara Batu, oh tout ça na bango, na yebi saka bango yango. Ngai moko pe personnellement nga moko, nzamba tali sanga ke Félix Sassou pre akozala président de la République. Mais na ndenge ya nzoto na nga boy na bandai ko ndimate. Kibomoto nde sai ko bo, nde ko mona ka itumba ya Satana na biso. Doute. Ah, ezo tia ba doute. Mais nga na mona ngo so obengi ba ninga na nga nyo so sala ba ngwa ba benga nga prophète. Ba mona nga prophète. Na mona yango depuis ba mois d'août ya septembre ya 2018 que Félix a osa la président de la République. Moi si na nga pe ayo mona ngo. Na komela nga meme na WhatsApp na komeli boss na ngai honorable Molendo Sakombi. Na komeli nga mama moi si na nga yesu ka mona ratakate. Na ibi se nga mama moni ke Félix a osa le ka président de la République. Aza témoin ayi bien. Abi a rudi azungsinga kaka ambo. Donc ngai na ebisi yoke makamba mboko na ebi ango. Félix ndenga zali wana eza nzambe. Nazo soutenir ye. Parce que Félix pe aza chrétien lokola ngai. Nazo soutenir ye très bien. Malgré que batu mingi oyo baza ko sepela lelo. Basali musala ya IDPS. Ma profiter kaka. Bon, ba ya to yebite. Tozoti kangona maboko ya nzambe parce que ngana wela kate nazoti kana zobondela nanga kaka mingi bazao wana iza baleki na biso baye ba Kabuya Augustin Kabuya ba Jean-Marc Kabund
L'air biso to bandaki na L'air biso to zaki ko banda implantation ya IDPS. Bango je crois bazaki na ba classe. Ponga na za parmi ya ba cadre o ba implanté parti IDPS na bandal. Bazaki na baninga na ngalo kwa Shango Michel, Jerry Mutombo, André Ndamu, Raphaël suka kenda wapi? Je ne sais pas soka kenda so wapi na iba kamboka kenda te. Biso ne to implanté parti IDPS na bandal. Parce que biso le Rwanda na basi clair ezali ko bima président Etienne Tshisekedi abandoko lo banabiso bozonga bonke ko implanté parti bosala musala parti etelema parce que un père se bébé sa ki ba localité nyonso na ba quartier nyonso tout il faut ko installer parti pour to casser donc na ça to installer ba sous cellule ba cellule na commune à Bandal ngana baninga na ngana oti ko tanga biso to telemi sa na commune à Bandal. La IDPS. Ceux qui battent les bandes, ils ne sont pas là. Ils sont là. Eh, papa, il y a Zalagaka. Nous avons le premier cadre, le premier cadre, le groupe où il y a le Bosso. Il y a une formation dans cette Alphonse à ma tête. Toi, on a né. Dans 90, dans 90, après le discours à Mobutu, dans le Sélé. Il y a formé quand même quelques cadres et il y a parti. Je suis parmi ces premiers. Les Rwandais qui Roger Gizanga. Mais le leader, il y a Roger Gizanga. Nda fongola ka école ngona Saint-Alphonse à Matete. Ba pesa biso ba brevet à participation. Na ba leader na biso tango ngona zaki directoire. Marcel Liaou, professeur Marcel Liaou, papa Etienne Tshisekedi, papa Kibasa na papa Mboakem. Ba pesa biso ba brevet. Na kanisi na kuluka mukonsu na fouiller ba document na ngai na collection brevet oyo ba papa na biso ba signa ba pesa biso nazali parmi le premier cadre ya IDPS na Saint-Alphonse tout soit formation na Saint-Alphonse à Matédé nazali parmi le premier bateau yo bazwaka formation ya autodéfense na lopango ya papa Bolia na limité wana papa moko bazo benga papa Bolia zaki camarade ya papa Etienne ba kotsa biso na lopango wana ba former biso. Parce que le corps de Bazaïko Nyoko, la bison, la garde civile, la DSP, la manifestation, tout ça, c'est ça. Alors, tout le monde qui trop, c'est trop. Moutazaïko formé, biso, Mathieu Moulaja. Mais bango nyonso ba bukana ba kenda à côté kuna kuluka kolia. Moi je nazo ebiso le kamaso. Ba koka ki pas cité. Mais nga papa na yo na continuer ki ko résister. Continuer lit. Bana nanga kutu batanga classe malamute. Likola parti on a pona la question kenga na zaka. La conviction n'a pas le quoi papa Etienne. Ça je te dis, n'a pas le quoi papa Etienne. N'a pas le quoi monter. Likola va partir. Likola va bunda bitumba mboka. Bana n'a pas le monter. Oso yoka. Bato va tangi sabiso. Père son âme Gizanga, Roger Gizanga, oya tangi sabiso makambo ya kura, va formation à ma première cadre dans cette alphonse, à sa koufanaye. Mais papa Etienne, en nomaka et ministre à garde de so. Azaka ministre à justice et dans le gouvernement papa Etienne. Mais à koufa. Ba Moulaja, ba Bukanaka, ba Omer Kamba, oto za ko landa sima. Oto zo mona ba leader ko biso ba za ko lakisa biso. Ba ngonyo so ba Bukamaka. Ba Bukanaka, ba ngonyo so ba Bukana. Ba Bukana papa. Mubake le Rwanda azaki nanu na IDPS. Mubake ayiko bima na conférence nationale na compte à société civile. Osoyoka bato bazoko lo balo balelo ba mubaki wana mubaki ayiko yana IDPS après conférence nationale souveraine ya yaka na conférence na makamba na ba société civile na bango bachi balo ba komo lo bakino na sala 36 ans na IDPS papa bachi balo to za komo na bango te lero wana bazala kate na so ils sont vérité et bitan ba nommé premier ministre na kutana na même link to vanda kina baninga na nga. Andre to vana na même ligne moi ba débat na biso. A côté on a na même ligne. Ba tu nyoso ba telme ba ki ba so pese mbote ba so ko embrasser ba so féliciter. A moninga na vani na kiti na tele makate. Kara. Na beti kara lo bina ngai. Yino alo bina ngai. Oh mon frère. Bon. Oh mon frère, moi je suis pas ton frère hein. Bon. Tu nous as trahi, tu es un traître toi. Vraiment. Na mi sabat. Avant na risu te kimia ki. Pona yo son niveau na nga. Pour ceux qui ont dit que les gens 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 premier ministre que les gens ont dit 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 que les
combattant IDPC ya banani wana te ngasi na zo loba ngai na zo ebisa yo même ba makabalo ko ba parlementaire debu baza ba parlementaire debu amike ngai zo sa parlement debu nanga na zo sa na ville awa bon na zaka na poste wana moni na poste ba nzete moko zaka wana madame tango wana na banonante wana poste yana moke makademe ba voilà ba madame ba nzete madame oui. Les Rwandais n'ont pas coté les Melaba. Nga qui parlementaire de bois revendre à cause groupe ouéte. Nga n'a pas Hollande battu. Battu à mouvement sur basa aucun déroulé à Mbonga Mobutu. Vraiment. Mutali Bosson à Hollande à Jibingoi. Yo yebi. Docteur Jibingoi. Ayaka Outaka Gabon. Ayaka ça la politique à le bien ça opposa aller à qui relie à Mbonga Mobutu. Na kutani nena posta ya kapo zwa mikanda na boîte postale parce que detang wana zaki makamba boîte postale na landa ye na menasa ye afuka melanga ba combattant msu ba ko rejoindre ngai to fuka misa ye liboso a poste wana nini na 90 91 vraiment ah 90 91 c'est ça mende obino lo kamende chaku mende o chaku mende chaku national to landa ye mba una rompe victoire Ngaza ki combattant moko ya bato bazo sala babilo ko ndengo na ya pambala non nazaki bongote ngai tilelo na soki kaka chibala o na menasa ina memlingi tilelo donc ngana za soki na kutani na yo oza mutu moko soko nyoko la population o ko lekate oza na tak OK ngai nde naza mwana Tshisekedi mwana Tshisekedi chibala za mwana Tshisekedi akosala biloko ya sala traître akotika la kaka traître trahison totale traître meme na mukanda ya nzambe David azaki na ba armée na ye azaki na ba généraux na ye ezana groupe ya ba généraux musu ba doni jabane ba trahisaka David a ekarta ki bango traître za kaka traître Judas a trahir Jésus traître za kaka traître sur Asami Badibanga Bachibala Bakapika Kapita Kapika oyaza ki na économie basaba traître bakotika la kaka ba traître attendez basolo bono balingi bazonga tout ça mais basaba traître Félix Azonzong sa bango peut-être mbo asa président de la république asa tata batunyoso papa na ye voilà asa mota tata batunyoso mais pona ngai na ndenge ngana yebeli ndenge papa za iko mené ko kamba biso na acte ba ko ba posa ki baba tumoko bazonga lisu ba cadre te c'est ça bazongi sa papa za ko sala boye bozongi na base na sous celine na yo et c'est que sous celine na yo za la procédure za ki ndengwana o ko zonga na sous celine o bandela ndenge za ka pasteur soke ya sali mabe asali mbeba na église bazongi se na ban alors biso na ndenge biso pe to za la ki to ko zwa yo to zongi si yo na sous celine kende na sous celine o bandela li sous kuna pozo a formation a malamu te nde ba chibala wana na dabo ba sami wana baza ba entry ako ndenga kota na IDPC lui na jamais akota jamais azaki même abanda même na sous celine te biso to banana na sous celine na lungwe na sous celine na matina na celine na lungwe na celine na komi na section ba pes oyebi grade inspecteur na IDPC est-ce que oyebi na IDPC ba fonction ya inspecteur des alaka oyebi et Zalaka. Nala Zalaka inspecteur na Bandal. Bon. Il y a comité sectionnaire à Bandal. Na Zalaka inspecteur chargé à mobilisation pour ba mona ki dynamique nanga. Bon. Papa mbo ake même tabimi ça fonctionne à IDP. Il y a un inspecteur. Nala Zalaka inspecteur. Vraiment. Comité ba bien haute à cause de ton dynamique il y a un inspecteur. Vraiment. O banda ko contrôler ba tunyo na mobilisation à parti. Vraiment. Ba mona posa radical. OK. Biso to sali musala ya parti tilelo na comment que combattre ngamoko parce que na mona ki lokola bato balingi ko trahir parti na comment ko sala ngai moko komba na ndenge na ngamoko petit lelo na zaka kana nzela wana zo continuer lit toujours tilelo na zo continuer tozui pouvoir ya solo mais tala poko so ezako koto tala mubulu ebi milelo lelo pardon na katio muke papa ba membre ba base ya IDPS ba ki na parler du peuple pour ça la désordre ba lobi keno ministre moko alobi mabe pour na président Fachi so to yebite est-ce que yoto zo lever non ezali ministre te ezali député député ya FCC voilà. Si koto lo banan coalition o basala ki pour na ni boyoka ni zati na coalition papa moni coalition wana
c'est parce que toujours respecté président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parce que tous en a respect ma casse envers lui. Vraiment. Tous en a respect ma casse. Tu as dit que papa a dit qu'il est bisoyé. Pas ça, n'a monté ma. A ça, peut n'a monté ma yabo moto, yabo nzambe, pe a ça chrétien. Nde omoni. Tous a ko accepter en gros difficilement le quoi. N'a le bakango exact le quoi kinini. Petit au mela kinini. Non, tu as mis la. Papa ça au kinini n'a pas moi non, yako nika na lutu wana. Te, oya, oba nika na lutu. Oui, y a comprimé, y a lutu. Oya, ba niki, ba du kinini. Oui. Ba kinini moko yaka ya jaune boy. Oui. Bon, so y'a ba niki en gros, ba tina monoko melango. Nde coalition wana. Coalition à base, biso à ta base, biso à tous en assez. Et alors, comme ça, comme ta kinine de baume, dit ça, dit ça. La macasse, tome, la yango kaka, mela kaka. Bon. Mela kaka. Ou en tout cas, président Félix, il n'a rien évité sur la Rolandanga. Nazo, il sait que ça, kinine ya bololo. Bon. Au baume, il s'habille sur la macasse. Matangé ou ma boko, mela. Fondé, baso béton à bambata, mela kaka kinine ouana. Mwene ba mama bazako bita mwene situ ngaye na bomwana wana ile ba maser moko bo bazako ya kopesa biso kinini chaque mardi na vendredi wana kana zo lenga kinini wana na zo lenga pona melango ba mbata mwana bazo bita na ba mata yo fumula mwana ba kanginga mwana ba de coalition wana eza bongo muto akose ote base mobimba ya IDPS baza d'accord na coalition wana te c'est ça ce qui toza ko accepter ngo c'est parce que nous avons respect à notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour tout lingier n'est tout linga qui papa naie tout lingier pe mingi ndo moni toujours supporter en bon maka mutu toujours supporter papa naie biso que kinini ya bololo mais trop c'est trop le tout moni ba base ba kasi zo mona te ba réagir mais si quoi moi calme écoute pour moni hein parce que tu as la peur que non mon continue biso pe azo linga yango te hein ça c'est bête et voilà mais je te dis Naibite sika nzambe kaka. Nzambe kaka mais base eloko wana e ali na motema na bango. C'est que politicien makasi na analyse na yo coalition wana na mpona yo. E uti wapi? Coalition wana tokoke kondima yango soki batu wana ya FCC wana. Bato babomi mboka. Babomi batu. Basali mabe ya mingi na mboko oyo. Soki basaki ata na humilité. Ya komiki tisa. Il y a aussi un pardon à Pamba. Le peuple. Le peuple qui est tout ça qui m'a bé. Tu soutenir Bissou sur Félix, président Nabisso, à Salamoussala. Tu as dit ma bango. Mais papa, même papa, quand il va détruire Mboko, il y a un dengue qui s'en a été. Il va détruire Mboka, ou il va bien détruire Mboka. Baboumi, il va te bélé. Baboumi, il va te bélé. Au moins, les combattants, les ministres qui dernièrement ont été présents, qui ont été de grâce. Nombre de combattants sont sur mon anaté. À peu près 400 combattants. 400 combattants ont disparu. Mais si je paye des pessoas Zika, on a papa et tient ce qui est. Voilà. Batouana Bino moye bakamaka mwana te bakanga ka batu basinga bayena ba 4 du matin ba 3 du matin na bakangi bango basi bozo ba ligoté bango ba soupeli bango essence basiki sima ba tumbi bango papa Félix azana motema c'est ça ayibi yango azana motema tout ça ba tuna nzambe ya solo mais ebonga ka pe hein moi humilité ça ezala c'est ça batouana nzamba kotika bangote oyi biloko Félix azo sala bangwana bazo yi bangote so moni mutazo limbi sabino yo zo sala mabe azo limbi so kaka azo yo kanisi ke azo banga yo eza makala ya moto azo tia na moto na yo Félix azo tia bango makala ya moto bazo yi bangote mukuri kusala retour e kusala sauf ki pe za muziki coalition wana papa nga nazo yi sayo e alo kwa kinini Kamokin on a eu mon akangote, Zakamon Mounene, ya John. Baobin a eu Kamokin. Baniki a eu la lutte. Bakangyo ma boko na makolo. Pomelango. De coalition wana. Bambate Zolan. Coalition wana donc et sa bongo donc. Kinini bololo donc na mungongo zo le kate. Malgré bambata donc. Kofinatina zolo. Et puis bazo kangana zolo. Bakangyo zolo. Bakangyo zolo. Poe kita me zo kitate. Donc,
18 ans ya destruction en Boka, 18 ans ya kubuma population. Ba fosse commune ko tumba batuna na na permanence na biso. Ezaka ka biso ba chiba papa chebe ya. Leki mwana nde leki na ngayo tungulu. Arma tungulu. Ha? Ko boma batu ko kanga batu na bakasho. Aner wana ya Kalev. Baso kanga batu panda. Je m'excuse. Mutozo fanda na kati ya kasho aner panda 8 ans. Bashi chakaite. Banyoko la yana. Bako nyo na haki na leki na ngamoko bo edido. Mo azako teka yoka bo la journal. Bakanga sala 8 mois kuna. Basambi sakaite. Oui, mais là, quand on a oula. Et pour gagner, n'a pas mouta matata. Bah, mon inga n'a pas critiqué Kabila. Bah, tu as l'icône, l'icône, bah, qu'il n'a pas. Au moni, année, mon cousin à côté, ya, katako kombe kuna. Côté à ma campagne. Et alba mira moulay, bah, kotsa kanga kuna. Le bali mousseli bien. Na vanda kuna, n'a pas la sala boule. Ba vandi sanga kunati na lala na kiti babishi fo chef na bangwa ya chef na bangwa ya albia yo zo takana yo to kuboma yo to limu isayo alo abandi ko ba swahili ngai pe na lubaka swahili na ibi senga bi est-ce que yo na iso ibi senga swahili eh parce que yo na moyena lo ba swahili wa te me na zo traduire ngo mara mo na lingala na ibi senga bi est-ce que yo Olinga kabila kolekanga? Iyo, olinga kabila kolekanga? Na ibise na Swahili. Asutuki. Ngai bi ngai, nazangi na jeunesse ya rebellion ya MNC Lumumba. Na bandiko yembele ba nzembo ya muleliste. Asutuki. Ba miapinga batu me moyo azamu tuna biso. Nde ba bimisanga nga le même jour. Na baluka nde. Na kumelo kwa azamu tuna bango. Politique, vraie politique, yamou. Na baluka petit na ngaye. Vraiment. Nga biyo bino koko linga kabila koleka ngate. Bon. Ponga na bandi makambo ya MNC Lumumba na 12 ans. Mm-hmm. Tata na nga zaki vice président ya MNC Lumumba na Kalima. Mm-hmm. Nga zaki na jeunesse na zo yemba ba nzembo ya ya rébellion. Mm-hmm. Bolingi na yembe la bino popo yeba kenga na uti musika na Kalima kuna na bandi ko yemba. But oh, me mutu na biso. Mm-hmm. Nde ba bimisa kanga. Mm-hmm. Dona Bongi donc na bimi na longwe la côté ya IDPS na komi na ngalo wana wakabiliste. Stratégie politique. Oui, ok. Bango pe, loko ba na experience te, ah non mais boy, afuku nduku yetu na muna unafanya, na muna kani unafanya vile mea sambo. Bima, na bimi na ngalo. Ponga na zaka na ba stratégie. Nga ba kanganga plusieurs fois. Mm-hmm. Mais na zaki na ba stratégie na ngalo. Mm-hmm. Nenga ko bima. Si ko poto kina poto kina vraiment pe na shit, to kina vraiment pour na parce que émission oyo nde bozo landa biso to sala ngo ya ba épisode, bozo comprendre vraiment que papa za vraiment moi na ya fait chen Tshisekedi na cadre na domaine ya politique. Mino bo monde za ko expliquer, azo expliquer vraiment parce que to ya mape ba politicien belé pour que ba beta histoire o ezala ra otatoné. Donc bo comprendre vraiment. To le capable poto kina fait na shit. C'est ça, le quoi to zo kina shit. IDP c'est en komaki et koli ba papa ba bandi ko sala ba 13 parlementaire ba bimi ba 13 parlementaire ba bimi ba kanga ki leader na bango ya kende ki papa ngalula panda jila pour yem ta kenda ko déposer mukanda na ngaliema tango baninga na yeba yoki ke bakangi moninga na bango kuna ya kende ko déposer lettre bango nyonso ba ke kuna bakanga bango bakangi bango kuna ba papa ba relégué bango na bamboka ba moni passe na lobi na yo mais baninga na yeba ko ko supporter passe wana te. Alors, accord, moko yeko salama accord de Guadolite. Mobutu alibi mbonaza d'accord bo sala opposition na bino. Mais opposition bo sala on a kati ya comité central. Pour mona nzambe so asa poni mutu na ye aponi mutu na ye. Papa etienne pa kenda kana Guado. Jour ngo balaksa bango na OZRT. Les rwanda zaki OZRT. OZRT. Les comme RTNC. Balatsa ka bango ba chemise ya pembe lokwa ba utaka na ba kasho bisika batia ki bango balatsa bango ba chemise ya pembe. Basolina Mobutu et Siri Mobutu bien bon bozonga bo signé bo komi na opposition na bino bo sala courant na bino na kati ya comité central. Ba signé. Tant ba Siri sin makamu na bango ya Guadolite papa Etienne a singé bino il faut que ne so soit ko se soigner. Talaka mutakuti ba kasho ba koti sai kuna na ba ngenga ba bulo. Papa moni passe hein. Ba to ba so sakana ke ya rose la héros na journal na zo kama bango hein.
Devant Mobut, encore et pas Mobut, c'est qui? Il faut boire à l'Iboson et au tomboli le beau cause au Mumba. Au lobby marine, je prête seulement devant le président de la Mobutu, c'est ce que vous voyez de Wazaban. Au tomboli le beau cause au prêté seulement l'Iboson aïe. Oyoki, papa Etienne, à Betty Bango, virgule à qui vous vendez un apoto qui a qui vous s'est soigné. Quand à partir à Poto, qu'on a sali conférence de presse. Abiso ki mubutu aza sincère andimi ke biso to sala opposition akati ako ngana zo songa Kinshasa na zo sala meeting na ngana ponga bi bakanisa ki blague omone sika ki leader bi maka vraiment bango to bazongi kuna na comité central a part kaka ba ba zaki na exil professeur Liaou Birindwa bango ba zaki en exil bango ba zalaka te bakima ka libanda. Mais on va aller à Awa. On va aller au comité central. On va prêter le serment. Il y a ce qui est un apôtre après. Et ça, c'est quoi? Il y a le président Katumbi. Il y a un apôtre, Kabila. Via Zaki Bongote. Via Zonga. Jean-Pierre Bemba. Bazo Banga, Bazo Kimawa. Bazo Banga, Papa Etienne. Papa Etienne Azonga alobi ke nazo ya na kosala meeting na ponga bi aya pe na ponga bi asali aye pe asali meeting na ponga bi papa na ebisio ba leader ba keseni bon to kozwa ka leader na bongote ya za ko banga te vraiment d'abord même tant biso forma ka biso na Saint Alphonse et loko ali boso ebisa biso bolongo la ko banga to ko banga na periode moko soki ba ba yepo ba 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 beti mama sa se poto panzana balakasa biso système ya kuvanda kanase biso zo vanda nase kasi ba arme ba ta despe ba zo ba ndiko meta masai to vanda nase papa biso ba kombata ko sangana te ha papa ya sala meeting na ponga bi soko mona ka photo yo batumi bale bazo kangaye makile zo tanga na chemise makambo ya ponga bi yango wana o moni ba bete cordelette makile zo tanga na chemise ba agent sécurité mi bale bazo simbi na sentir ba bende bazo kenda ye na pongabi Omer Kamba bukana panzi na pongabi soki okutani na Omer Kamba alongoli elamba okomona awa nyoso atikala mabulu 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 babuka ka e panzi na pongabi babuka ka e panzi na pongabi parce que les rois dictature mubutu ya makasi ya kosakana te yali lokola bakatumbi azo kokima koya ko affronter Kabila zo banga non. Pour baya quoi affronter, babemba basimba minduki, bakoka quoi affronter Mouzete. C'est ça. Mais viens affronter Mouzé. Biso to bima na balabala na kota 24 novembre. To teleme la Mouzé. Vraiment. Biso kima na exé. Nana kima ta mokolo mokote. Biso to teleme la Mouzé. To sirisi na mobutu, to teleme li Mouzé. To sala marche. Bon. Trop c'est tôt. Pona bolingo mboka sikoto kenda na shit siko nini oyo kotalisa na bandeko epuba diaspora o bazali banda bazo banga kozonga balobi ke non regime ya Kabila ezo continuer kaka epa ya Félix Tshisekedi bon na regreta ka mingi pona bandeko na biso ya diaspora na regreta ka mingi bo lelo oyo kutu baninga na bango mingi nde bazo zo bango na musala c'est ça biso ba tuto bundi makasi Tilelo, tout ce qu'on télémela, bato FCC wana. Et puis ngai na télémela kabango se na zo kuta na bango na nzela. Polite zo continuer. Olie baya, tout comme ebele tout ça ensemble, bazo lobela na musika. Kofinga ti bazo finga président Félix bako finga pona nini. C'est tout bokechu zo azo landa yo pe azo. Tika zo bawana. Na lobi bokechu akoloba nini? Ya zala ki awa azai ko soutenir dictature a Mobutu. Mobutu asombele e Pajero. Bino boye bakailo kona. Tuyoka. Asombele na Pajero. Pero ne moko Mobutu le na tobenga bako mu vice présidentiel bazali bato mu. Ye pe azo bokechu na zo a Pajero. Lere ya zo ki Pajero wana bazo bomba bakomba bazo bomba bande. Bazo bomba biso. Baso mabiso petit na koyebisa likamoko babo male ki na biso moko boye komo na yeso kimanga yawa na pepiniere
premier muto ba boma na combat to bandaki na 90 wana petit na biso ba kufuka na pépinière ya bandal na réo ya babenga ya réa pépinière petit na to même le ki wana makila na bilamba na biso ta kufi ha boke tu le rona zo tambula na pas zero ha na sonité ana sonité ba boke tu za parmi bato yo ba za ko soutenir dictature na mobutu bazo boma biso Baso pour ma biso, baso kanga biso. Yezan les soirs coupés ça va tout est. Yezan les soirs coupés ça biso tout est. Yezan en attendant qu'on finisse Félix tout est. Félix a quatre ça. Félix va qui misa bango va quatre ça na malukuku na va quatre ça na boîte ouais. Akwa kope ko dinda na boîte a kufi hein Félix c'est une voilà. Bon que zate que on Félix c'est bon. Voilà cano zate. Cano rapidité va quatre bango na quatre quatre paye abutu bati bango na boîte va qui misa bango na Congo Brazza. Yezan l'obéra kuna musika vimbi si libumu na ba frite. Alien Mbala, Vimbisi Libumu, Azakoloba n'importe quoi. D'abord, Amayelete, Atangate, Azana Boignate, Namona Katanga Kakombo à Jésus-Christ, Moutou Azana Jésus-Christ, Akoloba Biloko Yalobakate. Ngaye na finga kabatute, mais na lobe la kabatunde vérité. Na lobaka, non. Tozana posa mbokande tambola. Tozana posa population à sentir que, Ana mboka na ye, mboko ezana bo mengo ya ndenge na ndenge, ba mboko ezanga bo zuye nine, zanga biloko, bazako vivre normal, mais biso tozana bo mengo, nzamba pesi nyi biso, a pambo li biso na nivou ya kotsaka na te, ba tozo souffrir, tozo sepela na ngote, tozo linga kotia bango na nzela, ba zonga na nzela, ba sele la mboka, ba sele la population. Mais ali ya kotele maka musika kofinga batute, Boke tu as zoaba sombe la kaye pajero na mobutu. Ba tu as zo soutenir dictature. Boke tu as zana kati. Bas boma. Oye ba kombata yi de pesi. Souki ba meki ko sa la repertoire ko luka ko banda ko identifiye. Ba kombata ba koufe yi de pesi. Ba ko kombata ba pli de ba milier. Milier de kombata ba koufa. Ko banda mobutu. Souko bandi banda mobutu ti. Po ba regime nyon so la ko boma ba kombata yi de pesi. Mobutu a bomi ba combattre il dépèse. Mouzé a bomi ba combattre il dépèse. Joseph Kabila a bomi ba combattre il dépèse. Yé Boketchou, bango ba ta mouvance, ba bomba bango combien? Batu bango ba ta impère, bango ba ta impère. Batu ya Mobutu, c'est koukoukou endo a zabanga. Ba bomba bango combien? Bon bango nyonso ba kima. Bango nyonso ba kima. Moun dekora bango Jean-Pierre Père, yakira na rébellion. A bomi bepe batu li sous. Abomé, on va battre les sous. Bazan a les sorts qui ont fait ça. Déclarer pour nous. Ba diaspora. Bazan, on a sur le terrain. Il faut pas y aller. Bisous, on a un petit peu de ça. On a un petit peu de ça. On a sacrifié. On a sacrifié. On a sacrifié. On a eu une formation à Saint-Alphonse, formation à autodéfense, na katia lupanga papa boule la limité. Ba moulaja, Mathieu moulaja. Aye na ba saki ya babiloka ba sete, biso toki na kuluka kotobo la bapinea, mi tuka ya garde civile. Akima lelo azana na majorité, azana FCC ya Kabila, zon liya. Bakima. Nasa yu so verite, bakima moulaja. Je me souviens na mona kye kote a mol kuna. Côté à Moll, le magasin va m'aider, il m'aide à Moll. Mais oh, comment ça va? A surtout que, à Bangui, pas Ibinga bien. A Kazé, n'a rien attaqué. Bon. Mais oh, ça va. A Zobanga, pas Ibinga, n'a pas attaqué. A Kazé, n'a pas attaqué. Mais ça, tu vas tanguer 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 ça, voilà bateau basaka na biso les rois. Tout qui pour na consubi ça peut être mot de la fin pour na bango puis bazo landa biso. Bon mot de la fin nanga pour na émission à lelo na koloba na bandeko. Oya diaspora ba congolais tous na bango na Kinshasa na mboka na biso awa to linga mboka na biso. Vraiment na zanaka souci wana mingi. To linga mboka na biso to lingana to zana na bolingo. Bolingo ezana congolais te vraiment ezana mawa tozana bolingo te tolingani te bato bazana mwa bolingo bazana mingi te bato bazana bolingo lokola ba honorable Molendo Sakombi bazana mingi te bazana mingi te bato lokola ba honorable Molendo Sakombi vraiment soko te po na kanisi oye bien malamu te baba tu oyo bazana mwa bolingo ya mboka pe ya population oui.
Et ça, le coup là, tout mon sou, tout mon papa, Congolais a monté ma mabé mingi. Tolinga nzambe, nzambe, oui, nzambe, basakana na ete, azo mona. Ce qui va complication, mon sou, c'est ça, yaboué. C'est parce que tout zolinga nate, bolingo ezate, bolingo ezate. Na sengi vraiment, biswa Congolais, tolingana, to pesa na bolingo ya solo. To pesa na bolingo ya solo boko mona nzambe pe akotia loboko akosunga biso to linga mboka na biso tozana mboka mususu te mboka nzambe pesa biso yangoyo RDC la République démocratique du Congo merci na nzambe pesa biso mboka kitoko merci na nzambe pesa biso mboka kitoko to pesa pe to luka pe kolinga na biso na biso to linga mboka na biso to sala yango pona ba oyo bazali ko yasi mabalo ba ah batata na biso basalaka musala puis zo ici zo ki malima mboka na biso soki penza to longoli makamba buzoba na biso atandeke bantu bako te poye bonga il faut moins 20 à 30 ans lukuta na minute ya kotanga soki to lingi mboka oyo vraiment to yokani lokola nzambe muto apesi biso president oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo congolais sample to yebi tata na ye to yebi pe mama na ye yebi pa na bango to yebi na ye pa na bango kino encore abota mana kisasa nzambe muto apesi biso president oyo ndeko nanga congolais to simba président de la république ensemble to sala musala to soutenir ye to mona eloko ya malamu ya mboko ezali te oyo après 10 ans ndeko bonga lukuta. Et c'est le cas, ce qui est bisous nous toque si manaye et le cas moko ya 5 ans 10 ans makambo changer makambo changer paradis malano c'est ça ndé loko nakoko yusa na bandeko nanga ba congolais numéro de contact au bazan pour ça ba on nous so balingi ko contacter ngai la pc bango numéro nanga ya WhatsApp 09 98 32 92 57 na répété ngo lisusu na bandeli yango o nyosa lingi ko zwana nga contact même na WhatsApp. Numéro nanga ezali 09 98 32 92 57. Papa Okende Simon Pierre. Papa Okende Simon Pierre. Nazali toujours comité na kati ya IDPS. Ezali parti nanga. Ezali parti oyo na kolongwa na kotika te. Je suis dans l'IDPS mais nazali ko travailler na honorable Molendo Sakombi. Parce que na monaki aza moto ya lingi Congo a lingi pe population. C'est pas pour rien na kangami na ye. Je travaille avec monsieur Molendo Sakombi, c'est l'honorable Molendo Sakombi, c'est parce que na moni aza moto ya lingi mboka aza rapé na posa ya kosalisa mboka aza rapé na a lingi pe population a pesa ka population bolingo. Nde yango na kangama na ye. Merci beaucoup. Prochainement to kosola isu makambo ya mboka. Nyoso na zaki na yango wana bolingo nde na leli bolingo to lingana. Merci nzamba pambola biso apambola mboka na biso Congo apambola mokonzi na biso ya sika Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apambola honorable Molendo Sakombi apambola président Vital Kamerhe apambola balite parce que naiba ni pena ye soka moninga ko batala oyo bo président Kamerhe bande konanga nyoso ya IDPS oyo nakuta na kana bango na base na pesi bino mbote nzamba abatela biso abatela mboka na biso Congo tutika ngoka na maboko ya nzambe nzamba kosunga biso. Okay, merci. Ok, merci na bino nyoso bozalaki ebele branché partout dans le monde pona kotala émission oyo Echo du Parcours ngai Zoé Matoko na présentera pona bino na bokasté ya tolo belavi mon président Papi Gen mama Congo Erga quatre fois prêtre Washington les grands pays prêtre Bilamba et loba depuis Bundes bo s'abonner na tolo belavi pour botala bémission à boué tolo belavi www.tolobelavi.com t o l o b e l a v i e.com